peuple congolais baimboka ba ayant droit ba obi yana mar ba papa ba maman ba koko bana mike ba femme violée ba orphelin ba orpheline congolais nyoso o azobe na mboka pe na diaspora na pesi bino mbote bozwa otobenga lokota ali français mes salutations patriotiques ezali nga bino ndeko Placide de Jésus o nazali papa ya makanisi ya Lingala-Foni mobandisi ya Lingala-Foni babenganga père des idées pe mokambi ya Mopadiko ni koloba mouvement chrétien pour la paix et la défense des intérêts congolais. Et Lingala-Foni et kabwani na biteni mbala malobi bale Lingala-Foni foni et niko ba communication ko kabola ko solola na nzela ya kota otobengi Lingala ezali lisanga lingomba ya bana mboka o basangani balingi batombola bo bango otobengi bo biso lolenge na biso kozala na biso na otobengi culture et moko ya culture longola musique to makamususu to pe koma toza pe na kota Lingala ezali moko ya minoko minei ya lokumu otobengi ba langue nationale et na yango moko te eleki mususu minoko miso mina minei mizali na motuya makasi njoka nde toponi mingi okote ya Lingala pamba te na ngumba Kinshasa wape esika toutaka ba mboka ebele otobengi province tokuta na ngumba Kinshasa otobengi capitale kuna monoko esangisa ya biso ezalaka Lingala ata tolobaki Congo Chiluba Swahili kasi na momesa na bitelo na biso na mangomba na biso sika tona osambela na mangomba ba orchestre to tuna na moninga to ba na mamoka ekomo lokola momesa no to bana Lingala ya to baki to tombola kasi na koso kuna sima Mopadiko dans un mouvement chrétien pour la paix et la défense des intérêts congolais. To luka paix na mboka Congo mais to luka ko défendre ba intérêt ya ba congolais pour de kimia na mboka nyonso yoka liboso peuple ko ezaka kimia babi malamu kutu mutu avant na ndako ozolia ndunda kasi na kimia ete avant na ndako bomengo ya misuni azangi kimia mutu azala ndako na bolia ndunda na mutu azala esclave eska mukonola ya misuni wa na ndako bango azala malamu mingi tolobaka ventre affamé na point d'oreille et un cœur sans paix n'a pas d'oreille. Ce qui pèse à l'été, qui pèse à l'été, na mokana, makamunyo se kotambo na mbilinga. Omo na mbola matel ko samala mute, ba kengele ya mboka ba soda, ba kotambo na botaba, mangomba ba église, mobule ko zala boko le zala te, pamate ba to zala kimia te, mbala mayangani et mabota pe na bitelo balakisi wa koma ko pesa bana ba poa lokuta basali corruption kolonga bango et baboti bakosa susu na kilote bakosa susu na bala kosa ngo botosi pa mate bazana makokite mboka ya kimia eloko moko te ya on luka kimia et mbale to luka ko défendre ba intérêt ya congolais to ba kamisa tout pe intérêt congolais nyosa kati ya mboka Congo kimia tuluka na Belgique te tuluka na Uganda te kasi na Congo et puis toujours défendre l'intérêt congolais si les personnes et les biens les personnes congolaises ba congolais na ba bien congolais les personnes congolaises ali lokola ba femmes violées toutes les femmes violées ou pas les enfants les orphelins tous les enfants ba mibali armée institution kasi institution oya solo oyo penja ezomi na démocratie armée oyo ezo kubundela peuple nationalité na biso ba frontière na biso ba richesse na biso
ba monoko na biso, culture na biso, bitelo na biso, ba jeune makambutu to ko défendre so zali menacé. Ndenge bana Israël ba no ko défendre mboka so zali menacé. Na esika motra moni bana Israël ba permettre que ta centimètre ya mboka bango ekende. Ce qui bazota eteni moko zali interne na biso so to perdre ngo ezala bien te. To senga ko batela ngo kasi biso za bona nzela lo sambo pa matin to za mouvement chrétien. Kasi to za to o assemblea te ba vandi base la mardi matin. Bato ba fandi ga non afandi ka aligné moi c'était ba moi ça quitter lié. Atangi te que là c'était un diplôme. Aloki musate ba musale zueli et ya ngoko. Asalite alika ko mengo te. To za to baka ora et labora. Prier et travailler. Foi avec acte. Donc on a un cadre mon point du côté tu appelles un combattant, tu appelles un grico, maté, groupe d'intercession pour le Congo. Nous sommes députés, honorables, surtout, ministre, biso tu es intercesseur. Biso tu es honneur, député, biso tu es intercesseur. Ça va sacrificateur, comme avocat, il y a peuple de Nzambe. Assemblée la pour le Congo et puis combattant pour la ngala mon point qu'on a combattant na bimaka. Mais différence dans les alliés selon qu'il y a une marche, surtout organiser conférence sur le moko, tout le Nzambe à lobby nini et tout ça mais la Nzambe ya mindelete. Na oti ko semble la Nzambe mindele mukolo moko te. Na oti ko semble Nzambe ba mwindu mukolo moko te. Na oti ko semble la Nzambe ba pauvreté ba riche te. Semble la Nzambe moko o asala mutu nyoso. Mais ce qui est là, qui est là, il est beau, ça m'a dit que nous avons Nzambe o asaba tu sotu yela Nzambe. So yo lu kala ndika mususu, mais ça me la Nzambe na, mais so lu kala nzela ya Korah, ya Torah, na nzela Bible, ya parole de Dieu c'est dit Jésus Christ. On va ba kufa pour la ngas, so pas makela pour la ngai. Donc la ça me la Nzambe o ya ekiko to pe mutu mo mo kilté, mo kilaka moko. Yo na tina biso ta mo kwadiko to salaka yango tozaki na esengo pamba te touti lobi ya kolekisa milulu moko minene wapi ezalaki na libaku ya kosepela mibu mibale ya mbotama ya lingala foni pe 5 ans de distance ya Mokpadiko mibu mitano ya mbotama ya Mokpadiko kasi yango penana songa makabona. Nous avons dit prétend congolais, nous avons prétend arabe, nous avons prétend lingala fon et bandi penza. Quand vous prêtez dans la 21 mars, vous allez venir de Koutani, na mesa na biso tope na table na biso, makambo ni tozui. Moto ara na moto amboka na biso. O tebi azui avant na bokonzi na nko. Asengeli ko to sa te pamate. Ce qui vous continuez sur utile en Nzambe, mais nzela se kokota na bokonzi et utile en Nzambe te. Et lo lengi ya kotambusa mboka eza Nzambe watu na ngona te. Yango wana si makofa na 2006 na nko, pe 2011 na nko, komona ki mayanya na bonga kinga kati. Oyo bata RG bazo na mayele ka moko apesa ki ba bilili wana to pe image. Alobi nini? Ipote Kanambi na komona solo pe Joseph Kabila komona masano alobi mbalo alembi à travers pe sima ba pression ya kuboma ba hypocrisie non siko pe na défier abi azali prêt pour le changement de la constitution andima bongo la mibeko ya mboka buku ya to mikanda ya mibeko ya mboka pesa ko tambisa mboka ata constitution to ndima yango te. Mais le coup la piège dans la Katouana et qui est demandé ça dit 2 ans. Bandigo au lemba combat. Ma pasteur au no benga biso dans chaque pays. Ngapela Hollande no pasteur benga yo en marche. Comment ça to télémaki. Ba jeune au no téléma na baso ya ba maman au no thématique bala ba ye. Ba papa bandeko. Au no ko sala za biso na ngaze marche koyo bolemba. Et pour ça, on a dit que lemba pour te banda. Quand on a constaté que les Congolais ne sont pas lemba, a constaté que bateau a tiré qui infiltré, bateau ko panza bateau, gens n'avaient pas venu au sang musala sco a défié Yonangai. Cette affaire te concerne. Koloba Ramabe, les acteurs politiques, le prophète Nius, parce que le rôle de David était, le prophète Nius, parce que le rôle de Moïse était,
nyoso bazalaki lokola Josué te, nyoso bazalaki lokola Joseph te to Daniel te. Et ça na basusu bazalaki na fonction prophétique royale, mais c'est lokola Joseph azalaki na eloko ya Nzambe, azalaki na likabo ya Nzambe, kasi azalaki mpe akomi mokonzi. Daniel akomi mokonzi, Moïse azalaki mokonzi, David akomi mokonzi. Kasi nyonso te mosusu bazali kopesa kaka Samuel azalaki yeni azalaki mpa na apesa bato mokonzi. Na nzela ya Samuel nde Saul akomi mokonzi mpe David akomi mokonzi. Kasi na Biblia moko ya etinda ya profeta wazali monoko ya Nzambe mpe liso ya Nzambe azali mpe wana mpa na kopamela misala mabe ya mokonzi ya kolekisa ndelo. Le rôle du prophète, c'est aussi de dénoncer l'excès du pouvoir du roi. Le prophète, c'est yo mosela Nzambe, yo prêtre, yo imam, yo pasteur, tonani. Et le roi, c'est mokonzi o azana mboka, akomi ko sala makambo même ko lekana o Nzambe asala. Akomi ko tamusa mboka ko lekana famille na ye. Et l'église de terre bandimi batika mabe tozoko parler la bandimi ki moyibi ki songi ki ndumba lokuta makabele bele. Mais na mboka siko bato oyo basala ke ba église comme institution mangombe na kati wana bazoko boma moto la Nzambe autorité nga benga makamona te pour boko so bato lokola ba la mikie tolobite mundo asa lokola Cardin Mosengo. Tolobite munzo asa lokola pasteur Albert Lukusa, lokola pasteur Fernando Coutinho, lokola bishop Élysée. Tolobite munzo asa la lokola Jules Rabi, lokola Pascal Bapole, lokola Placide Jésus. Tolobi mutu osala Nzambe to ari koloba ko palela ko dénoncer les mal. Ko dénoncer les mal que oyo boseze malamu te, bosala o Nzambe abengi. Vous allez musala o moto la Nzambe nyoso asengeli kosala yango. So bito tika mabe boto tika soko tiwa. Mabe saka kata mboka, to bité biso to benga makamwana te. Non. Bon eza malamu te. Biso baso to senga to telema peto pamela. Misala oyoyo ya Satan eza kosama na mboka na biso. Vous allez etinda ya moto la Nzambe nyoso. Vous allez etinda ya mosala Nzambe nyoso oza na mboka ya Congo. Sikoyo eloko tomoni tanto sili misala wana ya mbula imbali ya linga fwela mopadiko tomoni matumoli o Kanambe abandi matumoli kaka tango biso tobandi makambo ya biso alobi sikoyo ko défi et puis le bobosa na ole apusa nito okati ke aligi apusa maponami to élection après 2016 yo tanga be na ngwa en 2015 a brusqué bino ya moi tilo mo sele ba kamba conclave makambe to bongsa 2014 ezala ana détermination ya ko bongisa makambo to la te soki mi olali ba ma laleli biso to tele mi ba ko sa tele mi ani ko luluka ndenge nini asa comprendre que moni faiblesse abi na Congo ba bisinga ya abisa ba d'abord ta ko ba enne na ministère ba o bebisa o ba lem suna roi ba ko landunda alors ba tonga ba ngabi au Congo il y a pas des pasteurs il y a pas des hommes de Dieu on ba te ebele ba na Nzambe o ba za na mboka Congo compromission na finga mututé na hôtel na ngote mais on a biso na kosi Nzambe zo komona na bi nyoso te ebele ba ike ba kota compromission musume za compromission te musume za ko banga mutu oyoyo akoki ko boma nzoto kasi moli moté ba ro banga yangwana to benga disciple musa ba disciple poto salaki mi ko ba disciple te ta ba okindi zo ba continuer na ko to mlinga mutu si munduki o tinga kina kinya o ba nini pa ba okanga yo so o ina maskata do ina conférence mo o ina suna prière Congo bakangi yo kapa na osambela mais nzama batela o to bingiti bo finga bo dénoncer ka o tinga kina kini ngasa la boy mais ozobenga je suis disciple je suis l'apôtre disciple Nzambe si na ko juger na ko juger
Donc tobandi prétend vraiment prétend lingala fol prétend congolais pamba te balinga côté la biso moni ba papi tamba eza distraction papi tamba distraction pamba te azana contexte ba infiltré na ko wanga na te soki infiltration zali na bomba infiltration e bana na bible même Yesu azali na 12 apôtres moko Judas azaki infiltré ye matia ki na ba famille na so ba infiltré so mo so ba la vandi troisième personne ya wana aza infiltré ani ko yisa mwasi makamna litoi to mbala muti kamna litoi infiltration ya wana na ba église so muto côté infiltré na église azala muto pa matin afko na première ceinture à pasteur ou même maman diaconesse un super vice pasteur bien mon camion songolo mais azana ye kadiam pemba azana parti politique ako benja proche nous tomona ba proche à Lumumba ba bomai proche ya papa Ngwanda proche kwa makolo kutambola ba proche ya papa Tshisekedi lokolo ba Roger Lumbala o mais la proche ya Jean-Pierre Bemba lokolo ba Olivier Kamitato lokolo ba Tembele o ba François Mwamba ba proche ya Martin Fayulu lokolo ba ndeko na biso ba proche bazakana ba proche ya Guillaume Ndongala ngala mission nga ko juger ba tuté ko to ka qu'est-ce que mon exemple ozali e bana donc ben filtre wazali bazala contact na ba agent kanambe lokola ba papi tamba siko baza ko lwa ningo poni yo okini wana obia ya solo na wala baka makambo wana bobote na mire na ngate o papi tamba lobi ngapa ne ba infiltrer na lukaka pinga asambelaka ngala ba nga asambela kama tengai loka liposo na tsaka ezali nzambe na koyeba makambo na nzela ya papi tamba te posa wazali to panza na penza to lemba soki bato ba lembi batiki kotelemela batiki kosutuni ba combattant et ba combattant ba kabwani pamba te kabila zomi kosana amona ko majibe amiki nanu eza tawo nga aya atindaki jibe piena bato akibe jibe baboseli ko na ye mutanga yaka tumuki siko linga ya le 2 avril chala mwana oh chalamo ya wona misala chalamo to kipiti ya sele on a avant ya tonga après to wota nanu le 2 avril et wana to bona osima ye aya nana ya wana ba combattant na biso to tika ko bimisa ba divergence na biso na ba libon ngolo to pe bisika nding wana to tika makambo wana bazo ko profiter parce que tozo bisa conflit na biso imagine to be imaginez-vous kanisa ndeko la ngai oza pomena na sala ke mabe obani ko bimisabe na ngai ondi ko finga ngai ozui nini longo na kati na ngai siko na oza mobundi na komba ozui nini na osatose mandiko na kombata muto akotemela ngai je peux combattre otelika kande wana ngata batemela arimuki na lobby batemela Martin Sali na lobby ngana arimuki tozali même à société ngaza mopadiko yaza na balko SL ari ça Martin Sali na RCK France ngaza na mopadiko lingala foni donc tema odomo no kote Ramsès azana jeunesse JCK mais to téléphone à Ramsès Redi teme pona ye na ambassade ya Irlande na Hollande boni ba image alors to sengeli tozala momoko sentir rien muta mankaki yo muta tongi yo sali bola Facebook tozala mibali tozala femme ozo ko bâtir basi ya beauté to sengi botosi na combat to ba leki ba yaya banane nga fana to sa ba mikolo na ngai na âge na politique na makamebele kotosa et totosa na pe mikolo tosa basi osia na bisika mwasi mbata na bisika mwasi so you say mabe na bite ke mwasi ozala na ba ndako munyo sambal na ote oza mbal no tosaka to pe fiancé na yo to nani mais na kati ya komba so moninga sala luka moyen oyiso musose mabe ndo so na ye obikisi komba pe obikisi ye mais lo lingi to pe nzela oyo koteli abosa na be na ye bokoti na conflit il faut qu'on soit là tout calmement
bisi ndoko boy makapona solo banga on peut en mettre pas ma bisu so to bongisa donc wana moi le coller peut-être na bête pas matin na linga faut mettre le coller là ici flash là ici alerte là ici attention kieba téléma tu vas africain tu mettre le coller so tu kulu na mbuka ça va kuma benga batu soit maji côté na mbuka mais c'est chez ce poti wata ko kufa bilango zo produit et bien moi na botami parce que benga ça va kulu biso ko communion olo tshaba flash te lingala yoto baki na lingala foni to lingi to senga na nzambe moni tour de Babel tango to zela munora moko misel no ki no ki so mata mais ndema tela ki attention misel ki be metal so bato na bangi ba le kanzambe maele ba loka ba kuta na nzambe habité bato fona na longo bango ba ko na compression minyo bango ba yo kana souté siko biso ko senga na nzambe asala biso sala to la même langue et même langage biso sala ko tour de Babel te tour du Congo zanini to tumura ka nzambe to tumbola nzambe et na autre sala to sala langue moko lingala pe to sala na langage moko langage na langue c'est langage c'est ndien ko loba même pensée même stratégie tela tina lingala foni ya ngwana tia lingala foni zali to bunda na munoko na biso mutu oyo asquater ndako na kalinda kuna yo moyibi ameli bino lupango okokende kofuna na munoko bazuzi na néerlandais na allemand na français na anglais na russe biso to kenaka pour ça ba mémo to na pété moi c'est la bible ba jugement zaki unique azaki corruptible azaki injuste tant on est moi c'est une justice j'en qui pété mais tellement moi on a pression et les cas qui tellement lumba moi c'est les cas qui j'habitais mais ingita on appelle ça comme ça on appelle libre na moi c'est là tant que toujours l'embaté marche tu fais quelque chose donc ça va pression ba mémoire nini ba toi le habiter ba toyo tu peux une justice so tika boy tu risques de faire kongango tu risques ba africain soit funga mai ba funga misu et puis tu perds Afrique que tout ça en justice wana liboso ami balé mutongo oyo akangi lupango na yo soit na ye négocier na ye na munoko oyo ye azokuba ya to biso linga fo senga mutu nyoso akola nyarwanda lingala akola français esika basquatter bazali ba punzi ba occupant comme tu oye ba makama so oye bango kutu biso senga pe ki Congo tuluba sote ko la ngoma te so ko ngola sa mutu lingala faut oyo ba munoko oyo zo ba ko la tsango lingala ngo to ça tour du Congo na lingala so nzambe amoni ke éternel zali siko ami sato loko fundi loko so anaye tam so kam ko simba te juge ko ka te ye pa zo makasi e se mo bundo ko sana batu apemeni bo ko londa ko bo ba so wala munoko o ye ebite tam biti mo banda obi kanga likolo ma yaka munoko kanga litoyi ya simisuki na ye kanga ebo azoka munozo bate bozo ko beta ye na munoko na bino ya mwana pour le moitié ba munoko so lingana o yeseli to ba partout dans la musique antela armée mo la les 22 de l'Ouest lingala uta wapi comment le bosso la kinini avec moi lingala e banani ko comment lingala et puis ne lingala faut botama kiti le message de ndenge nini na kasi to pese batu to limbo la ko malamu pe ba yoka ki yango na to sengel to yeba lingala fone kata komba ezali lokola grâce moko ena komba wala lingala foni e ko sunga komba lingala foni c'est la face B ya komba e comment kata lingala foni ezali ko sunga pote to libérer mboka na biso na monoko na biso yango na biso na mopadiko ko pese ki 5 ans mopadiko na fusion sur ko ba Nemi tango afandaki ayoki ke na babisi ki na mboka na kuna makamzo marché malamu te mira eziki porter eziki ba du pas humilier akio senga na roi abi a permettre ye akende kotonga mboka na ye
biso pe ko la roi zali nzambe to ki basango to fani awa boni kuna na Congo boni na Kinshasa na Katanga na Bandundu na Équateur na Kivu na Este babi toza humilié basi basili valeur banduta basi na biso ko ndengona biso na Congo de mutakala basi ko ndengona bilamba kotoyo baza ko exploiter et puis frontière et baby olingo koti ya ofele obimino ya ofele siko tozo siko to ya kozonga to to ngamira na biso basambala bazali bato bi ba mo baseka bato bato baseka biso abi a basa na nini ta ba manjo basala ta ba mo lo ba mo le mana bango mais tato musali ko pusana ba ko ba mutema mabe kanda tozala oto bien la minorité divine contre majorité humaine. Minorité divine ezali nini bana Israël wa tindaki bakende otala mboka na bazala ki ebele 12 espions mais na bozongi 10 jomi babite totika opi bami kitisi babi tozala lokola ma banque les sauterelles les insectes na miso bato na ba géant tane mutami kitisi ye moko mais mi balé babaki oui par contre il y a des puissants mais si Dieu nous est favorable de posséder cette terre ou couler le miel à condition que tout ça rebelle en Zambété. Ndenge mo pena biso to yebi to ba nouveau otozoa to ki ba to asimi ba puissant ba américain ba nani tout ça to yebi na biso ba puissant mais to yiboy soki Nzambe asa favorable na biso soki to ba rebelle te to ko zomboka na biso Congo ozo couler ba or ba diamant ba coltan loka ndenge na ndenge mais to zakaka fidèle to tombola Nzambe minorité divine yango biso toza na mopadiko to teleka Nzambe na biso yango na komba oyo to ba ko tosa Nzambe to tomona Nzambe ngana ba loko moko ndoki abomaka kanambe aboma basala maître moko yango wana nga ndeko na bino naza combattant chrétien na mopadiko biso ba ron boso elo nga liboso na sala ane ata na okene marche na hotel boso Nzambe. Et là, c'est la conférence dans le Nzambe parce que priorité dans mokili oyo but dans l'existence na kelama na Nzambe na tina Nzambe pour la Nzambe na kelama na mokili na kumisa Nzambe o akelanga ye na dora na kaye bile ya Nzambe ya dora so na ngai et mbale na kelami pour na zo salut na parce que nous sommes mokili un jour kufa ta ba don na ba mabatu et si ma vie il y a un jugement mais na suka wana te donc l'amour de Dieu l'amour du prochain c'est inséparable. Dans le fait salut, dans communiquer, besoin de salut, dans bon lieu, il y a repos. C'est ma but dans les alliés, qu'on doit bien être l'angaï. Mais là, on a besoin priorité dans la de la Nzambe, même pas combat. Parce que l'autre Nzambe, c'est un tika, dans le tika, dans le monde solo. Si on a bien un tika combat, dans le tika, il y a un peu de venir dans la moussa. Tout le monde dit, ah, papa, les moloto, Nzambe tabia, zoye, azuye, vous savez qu'il lumba bakenda musale kende ngame na kotika komba nzana ko cité so abina nga tika na tiki so na tiki te na continue na boko ko nzama lobi na okufa na sala makambo o bakbayaki mon padiko na zoka appel à Nzambe na zo etinda Nzambe ya ata muto telemeli ngai opposition na ki opposition muto moni o mai David tangu bayaki aye pa na mboka na ayoki makambo zo leka atuni ndo ko na ye bakongo minimizo to yebi yo sala boy tala yozo bunila mboka na yo opposition za toujours bakolowa soki muto na zongo décourager yo tikaye kena ko tula mutu susu oya ko makole to apese ni opposition pour la ngai bato o ko temela ngana komba na ngai oyi na ngai ko finga ngai ko chola ngai na mona ngoze ko la stratégie batukuta mokibabi l'homme se découvre quand il se mesure devant l'obstacle et opposition c'est une découverte na yeba o nazali o na bisingaye ezali nzela ezali commencement et bandeli ya makam pote Joseph akwa premier ministre fo na opposition kaka famille na yemoko e bandaki libanda te bandeko na ye et mutoko bana ko supposer na kaka famille na yo ben ko no combattant be membre ya parti na bino ibe bato quartier na bino ya association na bino to la opposition ba de ko ba ko asambala ba ko s'opposer na Némi, tout qui est liboso, tout libéré mboka na biso tout na auto bengi prétend congolais prétend lingala. Fon. On appelle ça merci na bando ko nyoso o ba ki ko sunga biso. O pe wa kité monsieur contre-temps. Nyebi ki za contre-temps.
na oyo ina muto po nini nga na mo ndiko combattre to sepelaki to fêter la ninga qui combattre parce que fête à combattre ça soki honneur ti to ça vraiment conférence que to kabolaki nga pe tant sur ça en marche dans la raté mais parce que c'est le corps so obimisa mutu soki kote moko oyete ata ba combattant monsieur Hollande baki o bobona jité pas maté ba mona ki yote parce que on la combattre musu mutu yango wana et tant so pe na makambe beli parce que le kan position ba ngai les a priorité église na makambe église dans ça là na makambe ya famille moi si on a zanaye aza âme et qui est nzambe sans nous rendre heureusité makambe ke bosote bana faut bazwa éducation na ngai na zo tant ko bosa famille na ngai comment na ko za un bon leader soki na bi ko zo soin ya famille na ngati comment na ko zo soin ya mboka soki na zo soin musala nzambe te ya ngama makambe na ko za la te ba o ba yaki na ko zo ngo rigueur te na ko na bete ba contre te salaka ba o pa selenga si on se sinité je comprends tout ça moka poto ba contre te ya gape ba message belé ata mbalasima to kozala na bino longo mais o ba yaki merci na pesa merci na linga foni London ma moninga malamu Jude Matanda bisi nyoso pana contribution na bino to mona kiango bande ko ya français Dadi Bayola et Mama Annick Maluka linga foni pour que to senga bande ko to simba yo maître donna pour Pixel ba ndeko na biso Henri Paul Popol au simbaye par ndeko na Pixel et ndeko so Bobette wa semilinga foni ko na Anvers Otomolango partout ba mettre dans ba kuna ba docteur Along ba kuna linga foni bo sala uni to tomola kota na biso pe culture na biso pesi pe merci na ba langa nzembo mokolo to pesi bango lokasa lokum o to bengi certificat o to pone bango ba ambassadeur ya international ya lingalafonie désormais on a son excellence Boketua Yambo ambassadeur international lingalafonie son excellence Marie-Paul Roy Pelé azali ambassadeur international lingalafonie et puis son excellence Adamo Ekula et puis ambassadeur international ya lingalafonie bakotombola nzela koyemba makamabele lingala pe lingalafonie to pese merci na RCK Hollande pana unité en Hollande ba yakiwana merci na bino to pese merci na ndeko APDH eza président na Pichu Shomongo pe na Christian Bola analyste politique merci na Mirjek docteur Alongo merci bandoka FCI ozala kiwana Patrick Tibangu merci Senende Boye procureur merci na ndeko Major Tati merci na ndeko nanga le grand combattant Ficho Bongo mutamande pour l'homme de barbe bazala kiwana et l'homme de Dieu pasteur Jules Rabi osunga toujours lingala foni pe mokpadiko parce que biso na to ta mokpadiko ba pour l'amour du Congo et bandeko nyonso wa ki présent là mama ikoki ya pareko to pesi merci na komba lingala foni monde oto ba longo na ba media Medina et na cause lingala foni Hollande oto ba Oscar ozali coordinateur lingala foni Hollande ba media Medina to pesi bino nyonso mbote bina mingi pendant que baki wana vraiment mama imi la pesi bino mbote mingi mama Blandine ozala kiona to pesi bino mbote mingi bandu obosunge biso mama Solange to pesi bino merci mingi na lisungi na bino mama olambaki batu bosalaki ya makam pasteur Bobo merci mingi ozala kiona Tracy Bouquet na Sylvie Masuku ya Congo Asika 1.com to pesi bino merci mingi ndeko alinyo mongala nzama sunga yo oya nozil comme premier muki ya santé mbala soto kozala mama ikokie na monsieur Peter to pesi bino merci mingi ozali na biso ilonga c'est pour c'était Tambo Teach il pas qui certificat na ye ya ambassadeur ya lingalafonie na international na autre ministère chrétien donc son excellence monsieur l'ambassadeur international de lingalafonie Tambo Teach matono beaucoup de mandiko Annick Maluka ba docteur Longo ba Henri Paul ba Séné notre docteur o tebi a tout ça en minene o bon samba so tukuta na Belgique aka pana makambo ya lingalafonie
toi na papier tambaté toi na batwana té toi ça la bon moko ba combattant biso to sala ba conclave ba o ba petit toujours bon moko na bino o ba sala makam susu ko sala le 29 avril to kuta na kuna boke tu yambo abongisi milu na ye sima nango to sala stratégie pona ko yamba pe ko sepelisa Hippolyte Kanambe na Paul Kagame eza na mboka na biso to ko temela ngo to sumu kité to temela mboka na biso na pasi muto msoko temela ko zalité to boba di piron tant bout ça les Américains ont dit, les Belges ont dit, mais 7 ans dans 7 pour vous de la wana votre la di piron sont à Zobela bah c'est l'opération bah bêta di piron et calmer douleur on va mettre baba on va kebisi à di piron yo ça là tout temps au moins c'est qui est bon pas bon vanda bon lembande bon notre sali bon moi il veut que awa oh M23 ba de cause surtout ça et le est dans bitumba bon on va di piron té on va mettre ba gangeli ba c'est les bon bon tu ko comme kolo on va gangeli na obama yo na nkatsa alobi qui vous dit que quand il a politique ils ont me belé il y a un faux en Nzambe nga sanza moite so tana Nzambe te moni neti ngandi mate ndoki ako ngabina moke bonga parce que kana bomaka ndeka bomaka e musa satana siko ndoki alors que politicien pas intérêt ya pouvoir ako ma papa na ye mama na ye mwasi na ye ndeko na ye et ndoki ata loso bunda pa na komba c'est important mais pas na intérêt qui ndoki ko lia yo ya ngai na komba so ndoki to ko tamola ne moti jamais nandi bate ndoki pa ndeka bomaka abuma mutu nyoso politicien ba mutu to bosko na komba yo bunda nani parce que ba ndoki ba zala mawate oko même mutu o venza azana position bien na komba bomi to tsanza meli boso tout puissant kolonzana. Si Dieu nous est favorable, nous allons posséder cette terre congolaise. Et là, on va récupérer. Tout que nous avons un mirail. Nous avons toujours un terrain vers le Congo Bibi. Frontière de Togo, qui au lieu que tu as fait le mieux, on fait les. Tout est dans la Ndiko. Nous avons son abisso. Tous ont mon moko. Mais pas là. Côté de Nzambete. Mais pas dans côté de la Batou. Où est-ce que mon peuple n'a yé? Nzambe ba Congolais, Nzambe o salamu kili, na mboka Congo, ba ba kufa ko banyama. Pesa so mundo mona nzela lingala. To yokana. Mais na kati to mona ka yo. E bangunu ba ba sa soni parce que Nzambe ngama kele tangati. Abisala Moïse, j'ai vu la souffrance de mon peuple parce que les Égyptiens ba comment ils passent. Aujourd'hui notre pays a suffisamment saigné. Makele tangi mingi. J'ai vu la souffrance de mon peuple. Mais tout ça rebelle-t-il. Surtout, si il y a des bosso, tout ça. Oh, l'ingi abuna komba nanzambe le bosso. Boya biso mo pas du coup ça lui wana. To finga to selo te mezo bunda. Et bien que zo bunda wa soldat chrétien. Zo bunda pas na moka na biso. Kanisi o te to ba ngwana to kuta na avril et wande ozala na mingi. Conclave les ana mai le 31 la France to kuta na pas na sous suite ma solwana. Merci mingi. Lokole et yokani. Si côté on sent lokole. Tu le mets en français, oh flash, attention. Lokole, la keba, telema, la mouka. Ce qui lokole, vous dites, attends la marche, ce qui lokole. Le moins côté est moins danger. Lokole, pour qui côté yo. Ce qui lokole, ce qui va yokando na yoki. Ça code na biso. Attends la mission moi ils ont parce que normalement lokole mais on a vu bien na hôtel, ça alerte. Flash. Tout chez nous à Facebook, tout comme lokole ba ingit. Oh alerte, flash. Il y aura lokole et yokani. Et ça biso. Beaucoup qu'on a biso, bo Congo, tout ça on a biso. Et ça maintenant mingi. On a vraiment que Dieu bénisse le Congo. Merci.